La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur de différentes couches de la population. Mbote mingi na balandi FM TV na ye moko le descendant prophète Kimbangu, le petit-fils de Kuku Pemba. Nayebisaka bino ke AC aza kaka moko na idéologie oyo, idéologie na nga. Natambolaka, nalakisaka, nakisaka micro mpo population basala nini? Bacomprendre mpe bamona makambo ezoleka na kati ya mboka. Naye kokitisa micro na ngai na wenza Delvaux, précisement na wenza bafruit. Tokobeta masolo na bamama, bameke mpe kobetela biso masolo par rapport ya koteka na bango. Eza est-ce babiloko bazosomba yango na wenze to na zamba, na bilanga ya leta, ya gouvernement to ya bato oyo babengami bato privé, ke mutu moko, individu moko asala bilanga na ye? Tokobeta masolo na bango, bokoyoka oyo bango babombi to oyo bango bazala na kati ya motema. Je crois que toza na ebele ya koloba te, mais bolanda na bamama, baza mieux placé ya kolobela biso. Match esi ebandi. Mbote mama. Mbote papa. Kombo nani? Mama Floriane, nateka na wenze ya Delvaux, Ngalema. Ah, ok, donc awa toza juste na wenze ekenda sango, wenza bafruit. Wenza bafruit na Delvaux, naza si route Matadi. Route Matadi. Oza na mbula boni na mosala oyo ozotekela? Nasali ba 40 ans. 40 ans? 40 ans déjà. Donc na mosala Mobutu azalaka, yo ozalaka? Nazalaka awa depuis Mobutu. Mobutu atiki biso, Kabila le père atiki biso, Kabila fils atiki biso, komi sikoyo na Fatshi Béton. Dora. Fatshi Béton. Mikolo na babenge Dora. Tokomi sikoyo na Fatshi Béton, Dora. Voilà, Dora eza sini eyolakisaka original. Original vraiment, Dora. Voilà. Na mosala ozoteka bafruit, kokoso nini oza nango lelo? Tokomi komona banane, donc koma makembe ekomi plat moko spécial, ekomi eloko moko boye ya luxe. Na ndenge ozotekela yango, kokoso nini oza na yango oyo bosengano ekozala nini na vie ya lelo? Kokoso toza nango mingi eza na niveau ya banzela. Soki tozosomba banani, plante oyo makemba na cher, toza na moyen de transport eza mpasi, nzela eza na bapotopoto, donc makambo eza ebele. Sikoyo tozosenga na gouvernement atila biso banzela ezala malamu na niveau intérieur. Dola kutu, mais baniveau intérieur, courant ezala, nzela ezala malamu, bamituka mpe ezala, parce que biloko ye na facilité, biloko eza na ezokoma cher, ekomi spécial, parce que tozosomba na cher, biso tokoteka na cher. Mais tandis que na ntango ya le père, ya Mobutu le père, ezalaki boye te. Mais na moment oyo tokómi na difficulté makasi, vie ekomi trop cher. Makemba azosomba na 3000, 5000, par aza nango te. Mwana ye wenze: "Mama, achète moi le banane plantain." Mbongo ezali te. Yango tozosenga na gouvernement, en tout cas na ka wana esala effort, badiminuer so taux ya dollar, parce que biloko mpe ezala prix ya se. Est ce que babilango bokenda kosomba eza bilanga moko ya privé to bilanga moko ya leta? Eza bilanga mingi eza privé, mpo leta bilanga eza te. Tobika na privé, moto aza na mwa fond na ye, asalisi mwa plantation, bosomba ngo sikoyo na cher. Nazotuna bakonzi ya Kinshasa, soi disant ke bwana bambongo ebele. Nayebisa na bino boye: bozwa na bambongo na bino wana, bobomba yango mpo na bana na bino na bana kasi na bino. Boya nango te. Soki bozalaki na bambongo, bino boyibaka. Mama nauti otuna motuna, alobi ke bilanga ya leta eza te. Allez-y comprendre. Bokufeli kaka baminerais, bokufeli baor, bacobalt, bokufeli bacuivre, bokufeli badiamant, nani lisusu, nani lisusu, botanga bakombo, mais bilanga eza te. Bilanga ya leta eza te ya makemba, banane planté, babenga yango makemba. Pasi mpe mawa. Mwa liloba ya suka mpona kokabwana na émission, mama. Nakosenga kaka na gouvernement esala effort. Yo moko papa Béton, tala na mama nde baonyokama, biloko tozosomba na cher, bilanga leta. Tosenga yo kaka obongisa na place wana. Mama alobi ke bilanga leta bongisa. Nayebi te, beta sete, beta mesa, bagouverneur ya baprovince nyonso baza na droit ya kosala bilanga, bilanga ya bahectare. Tala. Kongo tokokufa nzala te. So tokokufa nzala mpo na buzoba na biso moko. Nakosi makambo naloba? So nakosi te, etali bino. Mbote mama. Mbote papa. Kombo nani? Mama Angèle. Mama Angèle. Awa na wenze oyo toza na wapi? Toza na Wenza Delvaux. Wenza Delvaux. Osali mbula boyi na wenze? En tout cas naumeli mpenza te na wenze. Oumeli mpenza te? Otekaka nini? Natekaka bitabe na makemba. Babitabe okenda osomba yango na bilanga yo moko osala, okenda osomba yango na Bakongo, okenda osomba yango na koma na Mayoto, koma? Nasombaka yango na Mayo. Toza na baclient na biso bacommerçant bautaka na Bayombe, nde bayelaka biso na Matadi Kibala, nde tokendaka kosomba. Kokoso nini oyo bango babetelaka to bino na nzela ndenge bayelaka? Eske kuna babilanga lete ezali to comment? En tout cas bazobetela biso, bazosouffrir na nzela. Nzela eza kitoko te, bilanga leta eza te. Bango moko nde bato balonaka, nde yango bayaka nango, biso tosombaka. Bosenga ekozala nini to esengo nini ekoka kozala nango lelo so basaleli bino bilanga leta? Tokosepela makasi mpo bakotekela biso na prix ya mwa se. Tosomba biloko eza cher makasi, dolare mpe eza ya komata. Nde bango baomona dolare eza ya komata, biloko mpe eza ya komata, yango tozosouffrir. Bosenga liloba ya suka mpona kokabwana nayo na émission na biso. En tout cas nakosepela makasi leta akitisa nano to ya dolare ekita, mpo bango soki dolare ekiti, bango mpe biloko ekokita. Mais soki dolare ekiti te, biloko ekokita nde nini? Wenge yango tozosouffrir, moyen malamu emonana eza te mpo dolare eza likolo. Mama alobi ke dolare eza likolo wana selon mama, mais nalingi nasenga na baoyo baza mieux placé, zwa ata moto apusu, eh? Zwa ata porteur, eh? Oyo azomema biloko, senga ata conseil epa na ye. Omoni bato bayelaka na bacravate wana, bakosaka yo. Nakosi makambo naloba? Bakosaka yo. Mbote mama. Mbote papa. Kombo nani? Kombo nanga Mama Faila. Mama Faida, awa toza wapi? Awa toza na Wenza Delvaux. Wenze ekenda sango? Ekenda sango ko papa. Otekaka nini? Nanga nateka pastèque ya nana, bitabe, malala. Tokotuna mwa motuna mokie. Bapastèque oyo bozoteka lelo na Kinshasa ekomi eloko moko luxe, ekomi soki oza nango ozomimonaka yo oyo nde. Est ce que bosombelaka nango d'abord wapi? Baza toye nasomba na Pongabi. Na Pongabi. Kolongwa Pongabi eye awa bobandi koteka yango, kokoso nini boza nango? Neti boye tokende nasomba na Ponga, tosomba yango par kilo. Kolongwa Pongabi koya, tofutaka transport, porteur na kobimisa, tofutaka douane, droit ya lupango wana tobenga yango douane, faut tofuta. Mais eza na kokoso makasi mpo so tosali badépenses nyonso wana, ekóma cher. Yango kokoso na biso ezalaka wana. Lelo mbuma moko ya pastèque ekomi na? Awa bie kuna. Awa epa na yo. Awa selon nde tosomba na kilo. Neti awa mpe toteka 10 000, 5 000, 7 000, 3 000, ça dépend nde tosombela. Kuna tosomba cher, mwa biso mpe totya mwa cher eza te. So kuna tosombi cher, biso mpe tokitisaka. Mais sikoyo mikolo biloko emati makasi, tokoka kosomba te. Ezomata. Ezowutaka wapi? Euta Bateke, mosusu eutaka na nzela Bakongo, na côté ya bato ya Nkamba. Ok, donc na nzela ya Bakongo mpe na nzela ya nani? Mingi eutaka nde Bateke. Mingi euta Bateke. Eyala bilanga privé ya bato to ya leta? Te, bilanga ya privé, ya leta eza te. Do bilanga leta eza te? Te, eza te. Lelo so bilanga leta ekokaki kozala, eske baprix ozoteka lelo okoteka ngo mpe ndenge wana? Te, so bilanga ya leta eza, tokoki koteka na prix wana te, mpo leta ayebi mpasi ya mboka, okitisa. Mais sikoyo bilanga ya leta eza te, eza kaka to ya privé. Asali makasi na ye, asali bilanga na ye, aloni aye kotekela biso, akoteka na prix oyo alingi, mpo ye moko asali dépense na ye. Mais soki leta asali bilanga na ye, akozala na mwa prix ya se. Mais bilanga ya leta eza te. Bosenga ekozala nini? Bosenga na biso, leta asalela biso bilanga neti biso bapetit commerçant boye, aye kozwa biso, toke kuna tosomi na prix ya se, biso mpe tokoya koteka na prix ya se. Mpo bacommerçant oyo baza privé, bango bazodéclarer baodépenser ebele, biloko baosomba cher, dollar emati, babiloko bagraine wana, bakisi wana basombaka wana eza cher. Moye bango mpe. Bakitisela biso eza te, mpo so acalcule dépense na ye asali na batransport, akouta bateketi awa, akobeta mashine, amoni eza likolo, ye mpe ateki likolo. Mais leta ye moko ayebi, leta eza leta, ata asali dépense, kozala na privé te, kozala ndenge moko na oyo oh, azolona privé te, ye kozala na se. Je crois bouti olanda makambo mama auti oloba, eyosala mpasi. Nayebi te bato na biso ya leta oyo tokobenga, tomeka mpe kosolola soki bilanga leta ezalaka. Mais je ne pense pas que non, kilo ya mbala tokosomba na ba 2000 4000 francs to pastèque oyo otuna ata bana na nzela mbula nini alia pastèque. Pastèque baliaka yango na Kisasa soki oza recommandé, oui, na maladie, peut-être recette basaleli ordonnance to médecin ayebi soki efo oliaka pastèque. Mais en réalité, avant kolia to après kolia, il faut mwa bitabe, mwa nana, mwa dessert moko. Lelo dessert ekoma gene, lelo dessert ekoma beaufort, lelo dessert ekoma soki nini bolocwa kitoko te. Nga na kosengaka kobeta no tolo te ke soit disant toya moto ya mbongo na kati ya Kongo oza te. Bwa te, so bozalaki bolinga bosala babilanga, bowelaka baminerai, baor, badiamant, bacobalt, me bobosanaka eloko etombolaka mboka eza kaka bilanga. Allez-y comprendre. Mwa mbote na mwa bato mibale, hein, oyo balinga, oyo bakotala yo. Napesi ka mbote mpo mwana ngai Germeline, napesi mbote mpo mwana ngai Divine, esili natindeli bango mbote. Bakama kwetu bena muntu batu badisanga bimana kuchikungu bakwile jitunge amuwayoyoyoyo kumayamilobo yakujile lelunyinu leji chilobo chakwe aluwa womwande mwangala ningandwe. Ouais, soki otamboli na Kinshasa, omona moto ya mashine anikisaka na fufu na mashini, oyebaka ye mbala mona elateli na ye. Okende pa bamaçon, ocomprendre ka facilement ke oyo aza maçon. Bajustere okoyeba ye. Botikanga mpe na vivre ase mwana bato, nasala mpe ekole na ngai, idéologie na ngai, nayibi ya mutu te, nafingi tata ya mutu te, mama mutu mpe te. Mais naza contre na bato oyo bazocomprendre te kosunga vision moko boye ya chef de l'État. Est ce que Congo tolingi yango wana? Mutuna na mama o mava mama aloba nalingi natalisa bino ke bowelisana na bino te ke kokende kowelelaka oyo badiamant, baor, bacuivre te. Eloko ekotombola mpe mboka yango oyo, bamalala, babitabe, eh? Basafu, banana, yango nde eloko bino bobosanaka. Boyaki Kinshasa kotanga soi-disant barwandais, baburundais, baougandais, mais lelo bokoma bato ya Kisasa, bapoliticien. Tokobeta lisolo ya bapoliticien nsima. Nga na bino tete na tete, mbunzu na mbunzu, nde tolobaka yango wana. Mbote mama. Mbote papa. Tobenga yo mama nani? Mama Julienne. Mama Julienne. Oui. Kombo ya mama leki na nga, mama Julienne, apesi yo mbote bisika oza. Mama Julie, eh, cadette ya bamama na biso. Awa oza nani? Oza kaka moteki to oza nani? Awa nazali chef ya bamama awa na kati ya marché Zeloge de Lovinza. Nazali chef awa, nazokamba mpe bamama na kati, nateka bafruit. Na kati ya bafruit, na miniti oyo naza mwa mokonzi ya bamama nde baoteka fruit awa. Donc na kati ya bamama, yo mwa ozokamba bamama, donc bosala mwa organisation na bino? Tosala yango, ezali tobenga yango dynamique. Dynamique ya bamama ya bafruit. Ya bafruit, eza dynamique ya bamama marché Zelo Binza na kati ya Delvaux. Bakokoso nini oyo bino bamama bozalaka nango? Parce que toyebi marché kenda sango ya marché oyo lelo, bafruit oyo bosomba yango wapi? Bosomba yango na baprovince, na kati ya capitale, to bosomba yango koteni? Tosombaka kaka na Matadi Kibala, papa. Na Matadi Kibala okobimaka mwa 5 heures, oki osombi biloko, 6 heures, 7 heures ozali awa, otandi biloko, obandi koteka. Neti pastèque, tosombaka mingi, tokende kosomba na bazigida, tosombi ndenge bauta ngo nzela Bandundu, bayeli biso, biso tosombi nde toye kotya na mesa. Bapastèque euta nzela Bandundu. Est ce que na bilanga oyo oyokaka to bandeko bacliente na yo to bafournisseur na yo, ezala babilanga na bango moko to ya leta? Eza ya bango moko, puis mosusu nayebi te, nazoka neti o bakutaka ndenge bakesombaka kuna epa baleta, bazosomba yango kuna na nzela Bandundu. Sikoyo biso kuna tokómaka te, tosombaka mpa na bango nde toye nango awa na Ngaliema. Lelo soki ke leta esali babilanga na bango, est ce que pastèque oyo tokosomba ngo na ba 3000 francs? Te, ekokita makasi, tokosepela makasi mpo te ekokita wana mboka na biso mpenza ezwi kimia makasi. Toza na posa nango kutu basala yango mpo biso tosouffrir te, tobika makasi, ezala esengo mpo na biso. Donc soki kotala bien, okokai koloba boye, bosenga na yo eza ke basala bilanga ya leta. Bakosala bilanga ya leta, ezanga te, mpo bilanga ya leta ekosunga biso ndenge biloko ezalaka echelon makasi. Mais sikoyo mona biloko ekozala na prix ya bien mpo tozala malamu, mpo toteka. Ntango bakobenga mpe biso kuna, toke kosombaka, toke kosomba na baprix ya malamu. Ntango tokoya mpe totya na baprix ya malamu, ero tokokenda komata te, tokoke koteka na prix ya se, mpo tosomi mpe na prix ya se na compte ya leta, ekozala esengo mingi. Susi na biso ezalaka wana. Mais toyokaka ke biloko na bino elala awa ezala na risque te, bayaka koyiba te biloko moko ndenge wana? En tout cas ezala na risque te. Ngai mpe nazwa idée wana. Ah, yo nde moto ozwa idée? Ngai. Kotikisa babiloko nyonso awa? Ngai moko nazwa idée wana. Nazalaki na papa moko Gi na bile, papa Gi. Ngai na préféré ndenge ozomema biloko moke moke, maladi komema su biloko te, na kopréféré tosomba bakapo, to banda kosipa bakapo mpo te biloko elalaka awa. Alobi tomeka, leso bakoyiba, ngabi bakoyiba te, tomeka. Tomeki mpe yango, tosali mpe ntongo mpe etani, baninga mpe mosusu babandi kolanda e, tokóma mpe wenzi mobimba. Donc ndenge otandeli, ndenge okangeli na ntongo nango, okoya kokuta mpe ka ndenge ezali? Ndenge natandeli, ndenge nazipi biloko na nde nakuta ntongo, bakoyiba te eloko te, tracasserie moko eza te. Donc kimia mpenza, kosakana te, tovandi mpe kimia. Bosenga kasi na baoyo bazolanda yo, mwa liloba ya suka, bosenga na yo eza nini, mpe liloba ya suka oyo okokoya koloba na baye nyonso baolanda? Toza na esengo mingi mpo na chef de l'État atala biso, Delvo atala biso, akanisa biso, toza bana na ye, akanisa biso. Mama Nyankero akanisa, akomaka na maternité ya Kitambo, mwana oyo amemaka na Kitambo na maternité ezali koko na ngai. Oh, tika koloba boye. Oyo atelemi awa. Donc mama ntango akóma na hôpital ya Kitambo, mwana oyo amemaka? Le 8 mars, olobi te ngai nabotama nazalaki mpe kitoko boye. Mwana oyo amemaka le 8 mars na Kitambo, Nyankero Denis, kaka napesa ye mpe kombo, toza na ye awa. Moko mosusu olekaka awa na bi mama Ndoyino azali awa, mama Ndoyino azali awa. Telemaka. Otelema, ozokende lero ya propagande ezolanda, ozokende le nalobi basoda balekisi yo mbangu mbangu, mwana nasala otema ya te. Ndoi na yo naza na ye awa, Nyankero Denise. Mama ndoi na yo aza awa, ndoi na yo aza awa, eh, aza awa. Nayebi te okoloba nini, ekosala bien soki obeti tour, eh, bato bazolanda émission, bomeke mpe kopesa mwasi Adora sango mpe message oyo, mwa liloba ya kokabwana na yo. Nakoloba boye, mokolo yango ofutelaka bango maternité, ofutaka maternité, opesaka bango quelque chose, bamemaka na bandako, bazalaki na esengo, ofuti maternité nyonso. Mais mwana wana omemaki, liloba nakoloba, na kosepela tomono mpe na Ngaliema awa na Delvo, tomono mama oya mpo na biso, tokosepela makasi tomona yo mama, toyamba yo, tomona yo, ekozala esengo makasi. Mama na ngai, tokozala na esengo moko, nayebi te tokosala nini ntango papa aleka, ntango yo mpo oleka, moni toyambaka, totelemaka, tolembaka te. Donc toza na mposa tomona bino, ezala esengo makasi na kati ya Delvo awa. Nasepeli, napesi mbote epai ya papa na ngai, mpo te aza mokonzi na bakonzi, aza papa azokamba biso, donc aza papa leader ya leader. Naza na esengo ya mama Nyankero, ozali mwasi ya papa, donc botosi oyo ya yo ozosala epa papa, biso mpe bana na yo toza na posa na yo makasi. Nasengo, merci. Ya koloba kutu te, ya kosamba mpe te. Boyoki makambo yango mama alobi. Nali nayeba bilanga leta eza wapi, bilanga ya leta eza wapi? Ministre, na kotanga nkombo na yo te, yo moko oyebi. Est-ce eza kaka diamant il faut tolanda na Congo? Est-ce eza cuivre? Est-ce eza cobalt? To eza mpe bafruit oyo? Allez-y comprendre. Mbote mama. Mbote papa. Kombo nani? Kombo nanga mama Kiese. Mama Kiese. Yeah. Oza moko ya bamama ozoteka na kati ya wenze oyo? Oui, naza moko ya bamama nateka na kati ya wenze oyo, naza chef de pavillon. Ah, chef de pavillon. Ah. Mbula boni osali na mosala oyo? Nawumeli, na bandi na mosala oyo, nasali na bandi na 12 ans. 12 ans? 12 ans. Oh! Donc topesa mbula te, mais bocomprendre, talaka âge ya mama, 12 ans bandi nango. Donc époque ya Mobutu ozala deya na mosala? Nazalaki na mosala oyo déjà. Donc les deux présidents baeleki awa, yo les trois? Nazalaki. Kokoso nini oyo bino boza nango na mosala oyo bozoteka? Toza na kokoso makasi parce que biloko etambola te, biloko tozosomba cher, okoya koteka na wenzi cher, biloko etambola te, tozosouffrir, mbongo eza te. Tala banda ntongo nayaki, pas même 50 000 nani nasimbi yango na maboko te. Est ce que babiloko bokende nasomba na bilanga ya leta to na bilanga moko privé? Te, tosombaka na Matadi Kibala, eyaka bacommerçant baye nango, biso toke tosombi, toye koteka. Ndenge bacommerçant bayaka nango, bauta nango, bazwaka, bakenda kosomba yango na babilanga ya leta to ya bango moko? Bakende somba na bilanga ya bango moko, ya leta te. Leta asala bilanga te, tomona place leta asala bilanga te. Nanu tomoni place leta asali bilanga te mpo aya kotikela biso biloko ezali te. Bakende sombaka na bilanga ya bango moko, bango baye koteka, biso tosombi. Lelo soki ke lelo leta ekomi osala bilanga, esengoli okozala nango par rapport ya biloko, est-ce que maintenir ka baprix ka ndenge moko to okokitisa mwa moke? Te, nakokitisa, mpo lelo wana leta ayopesa biso na prix ya se, biso mpe toyoteka na prix ya se. Wana nakozala na esengo makasi, mpo wana lere wana nakomi kosimba na mbongo na talo malala. Mwa liloba okoka, tokoka kokabwana na yo na émission na biso, kosenga na nini na mokonzi ya mboka azolanda? Nakoyebisa na papa Félix atala kaka mpasi oyo ekoti na kati ya mboka, akitisela biso biloko moye te. Biso bamama tosouffrir, mibali misala eza te, sikoyo tovivaka kaka awa. Sikoyo biloko talo, tokoteka ndenge nini? Tokolia ndenge nini? Pasi makasi. Est-ce que babiloko na mokonzi ayokela biso mawa, akitisela biso biloko, dollar ekita. Dollar ekita. Ah. Ok, dollar soki elingi ekita, fo nzela ezala bien, babiloko ekotaka ebele ebele ebele. Ebele ebele, biloko ekota ebele. Soki dollar ekiti, biloko mpe ekiti talo. Babiloko na bino elala? Tolalisaka kaka. Bayibaka te? Bayibaka te. Ya solo wana? Ya solo. Banda bobanda donc bayibaka te? Bayibaka te. Ok, mwa mbote na mwa bato mibale. Ah, nakopesa mbote epa bapapa na nga bango mibale, napesi bango mbote. Mbote na mokonzi ya mboka, mbote na mama Denise. Mama alobi apesi biso mbote, donc nga na cameraman na nga na papa, mama Denise na Dora Faci Beton, émission na bino boyebi ti yango oyo. Mbote mama. Mbote papa. Comment nani? Mama Dadi. Ah, mama Dadi. Ah, ozoteka, ça fait combien de temps na marché ozoteka? Marché, en tout cas ba 40 ans mpe ba 40, ba 35 ans, 40 ans nawumeli mpe na wenze, mpona botami na wenze, nakoli na wenze, nabali na wenze, bamama alakisi biso koteka kaka na wenze. Ok, namoni awa chou oyo ezowuta wapi? Ezowuta Bakongo. Ezowuta Bakongo. Tomate oyo ezowuta wapi? Ezowuta Bakongo. Est ce que kotala boye babiloko oyo, est ce que eza bilanga ya leta to eza babilanga moko privé? Eza bilanga privé. Privé. Donc leta aza na bilanga te? Toyebi te, mpo bi oyo ezowuta Mbanza Ngungu, motu ye moko aloni, aye kotekela biso biloko euta Mbanza Ngungu. Sikoyo lelo bosenge ekozala nini? Parce que leta esali na bilanga te, alors bosenge ekozala nini par rapport ya situation oyo? Parce que chou oyo, boule moko ekomi combien boye? Chou oyo biso tozosomba yango kuna 2500, tozoteka yango 3000, donc tolanda lokola 500 francs kaka. 500 francs. Mpe tozosala eloko te, totourne kaka esika moko, mbongo na maboko ya bato eza te, tonyokama kaka. Sikoyo kaka Nzambe apesi biso makasi ya koteka, todebrouille kaka mpo bana balia, batanga, kotanga mpasi, bango nyonso mpasi na ndenge tozosala biloko totangisa bana, tozosouffrir kaka, mpasi eza kaka. Yango tosengi leta na biso asalela biso babilanga na biso moko, biloko na biso moko ya mboka na biso moko mpe eyaka, totekaka mpo tozwaka mwa 10 fois 10 fois. Bosenge ekozala nini na bao nyonso bazolanda biso, na bakonzi to mokonzi oyo bapesi charge ya situation na bino, okolobela ye nini? Ke tolobi asunga bamama, bamama baonyoka, asunga biso, mpo biso nde mutu tovotaki ye mpo akóma na esika wana. Asunga biso, atika biso te, tozosouffrir, biloko na biso moko ezoya te, biloko tozoteka mingi biloko ya bapaya, neti matungulu ezowuta Angola, biso moko seke ya toya na eloko te. Donc litungulu euti Brazzaville? Chou mpe ekoma outa Angola. Chou. Chou ekoma outa Angola, mpo bazamba nyonso bateki teki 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 teki, bando tongotongotonga bandako na Bakongo. Chou euti Angola, matungulu mpe ezouta Angola, poivron mpe ekoma outa Angola. Na biso mo awa tozalaki na biloko na biso ebele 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 na Bakongo. Biloko eza te, tokovivre ndenge nini? Ntango biloko ezalaki nango na Bakongo, awa oya boye, chou oyo omona 1000 francs, oye koteka mwa 2500, ozwi mwa 2000. Tosouffrir, tonyokama mpenza. Asunga biso, asunga bamama, mpo ye mpe moto akoti na pouvoir aza mama, ministre na biso mpo aza mama, asunga bamama. Tosala bosenge aya kosunga bamama, eza kaka biso moko te, bawenze nyonso toza ebele, tozonyokama. Yango nasengi ye kaka. Mama ministre asunga bamama, asunga population, akisila biso mpe baklasse, bataxe eleki mingi, classe minerval eleki ebele. Asunga biso koteka boto, kotangisa bana classe te. Bosenga nasengi yango wana kaka. Bouti olanda lolenge mama auti koloba ya kosamba kutu te, ya ebele ya koloba kutu te. Allez-y comprendre que mosala eza ebele ya kosala. Fatshi Béton aza na problème te, Dora, mais au moins balobi loboko moko, lisapi moko esokola elongi te. Ye bisika aza wana akoyeba te makambo ezoleka na kote oyo. Donc ça veut dire que chef ya quartier azopesa rapport epa bourgmestre, bourgmestre ape epa ministre provincial, provincial apesi na ya likolo, likolo ekomi ti kuna epa na ye. Bocomprendre, soki bokosala bilanga, nazobeta se teke batekaka zamba te. Defisa mutu zamba pendant un temps asalela, me batekaka te. Soki oteki zamba, bana na yo bakozala ndenge nini? Génération no na nsima bakoya bakozala ndenge nini? Zamba esili, nayebi te so toloba nini. Zambi akulame mulumanyama akwelele bidimu ne tatu Zambi akupa matuku ne ng'ondo kanyakanyaga musebele kakaleja banene mokulwata bila wakulwise kila mwanyi mwana wa mwanda mwangalangi tabakwe maluwe kila mwanyi. Bouti kolanda lolenge bamama bauti kopeselela bino. Bamama balobi, batalisi, bamama bazosenga kaka ke bilanga soki eza ya leta, bamama bakosomba na prix moko ya se mpe bakoteka mpe na baprix moko abordable. Nayebi te, est-ce bato ya mbongo na Congo bazali? Nazotuna na motuna, bazali? Alors soki boza nango, bolakisa capacité. Ngai na kosenga me bagouverneur ya baprovince basala betondi ya bilanga. Soki bosali bilanga, tala, tokufela kaka baminerais te. Eloko etombolaka mboka eza yango wana te, bilanga. La plupart bagrand prêtre ya monde, okokuta bango bavanda na babanlieue, omona babilanga, baferme, babiloko moko songolo pakala. Bobosana, lelo na kati ya Congo, tozwa vie, il faut conjuguer trois verbes. Soki oza pasteur te, ozwa te. Soki oza musicien te, esimba te. Soki oza politicien te, mawa trop. Donc trois catégories ya bato wana. Bongo bato basalaka bilanga, otiki bango wapi? Jean-Jacques Pembele, honorable, eh? Nakosanga mpo osala ata mwa bilanga na yo, eh, mpo bana Kingabwa bazala mwa bien. Bato oyo bazoya pembeni no na kati ya fondation na yo, Jean-Jacques Pembele Mbuku, esala mwa genre, esala mwa kitoko na elengi. Bozalaki ebele, tokoloba nini? Trop c'est trop. Toloba to toloba te? Ah, soki tolobi oyo tolobi, soki mpe tolobi te oyo tolobi mpe te. Oyo teni na nga mosala, we teni na nga bulo, yango nde makambo esika eutaka, yango bainspiration eyaka. Eh, moyibi mpe aliaka mpe na kwe na ye. Eh, nga mpe nalia mpe na kwe na nga. Est-ce omoni nga chez bino, tomoni nga epa na yo? Nga asengaka na nga te teti banda lelo ti lobi. Tolandaka lokolo bakulutu moko boye, nakosalue kaka bisika aza, na kotanga nkombo te. Bozalaki ebele ya kolanda biso na FM TV na ye moko le descendant kaya boye, eh? Trop, tokoloba nini? Osabone na émission na bino Le Peuple s'exprime. Topesi mbote na mabos Bili Maluwa Cleophas na Jean-Jacques Pembele, eh? Jean-Jacques Pembele Mbuku Buku, eh? Livre quoi, masolo eza wana na kati na ye moko le grand réalisateur DT Mouya, ma caméraman, équipe nyonso mobima, na place bino mbote ya FM TV. Je vous aime beaucoup. Match c'est vidette. La Fondation Maloua FM applique la vision de partage et d'assistance en faveur de différentes couches de la population.